Soya mokili, Nzambe ozali nyonso ya mokili, Nzambe ozali nyonso ya mokili, Yesu Yesu, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Yesu. Kongo ekomi na mabele, Kongo ekomi na mabele, oh Yesu ozali mokokisami, Kongo ekomi na mabele, Kongo ekomi na mabele, Kongo ekomi na mabele, Yesu nanga, oye ozali Kongo ekomi na mabele, Kongo eniati mabele ya Yesu. Kongo ekomi na mabele, oh Yesu mokokisami liloba. Kongo ekomi na mabele, Kongo efandi na mabele. Kongo ekomi na mabele, oh, na mokili, Kongo ekomi na mabele, Kongo ekomi na mabele, Kongo ekomi na mabele, mabele zali Emmanuel, oh, Kongo ekomi na mabele, oh Yesu Nzambe ya mokili Kongo ekomi na mabele, Kongo ekomi na mabele, Kongo ekomi na mabele, toyambio ozali Nzambe ya Kongo. Kongo ezali makila ya Yesu. Kongo ezali makila ya Yesu. Kongo ezali makila ya Nzambe na mokili bilaka emonani. Kongo ezali bolingo ya Nzambe. Kongo emonisami bolingo ya mokili Kongo ezali mokoye na likolo bolingo ya Yesu na mokili Alléluia. Kembo na Yesu. Amen. Papa na biso, papa ya bolingo, yambi papa na pesioli loba na kombo ya Yesu Kristo Masia. Amen. Alléluia. Amen. Kembo na Yesu. Merci, Pasteur Bakana, pour nous représailles biso liloba ya divinité où tu peux partager na bana ya Nzambe. Kembo na Yesu. Kembo ozali vivant. Kembo ozali Jésus-Christ, Emmanuel, Dieu vivant. Seigneur, nous t'implorons ta grandeur, nous t'implorons ta paix, nous t'implorons ta justice, nous t'implorons toutes tes bontés, car tu veilles sur tes enfants. Tu es très beau, tu es très grand, exceptionnel, papa, dans le monde entier. C'est pour cela que moi, j'aime beaucoup t'appeler mon papa. Et je t'appelle mon Dieu, car tu es tout. Aujourd'hui, papa, nous te remercions par la parole de la divinité qui est la vérité de l'éternel, Jésus-Christ sur la terre des vivants, lesquels tu nous as confrontés, tu nous as aimés depuis le commencement. Aujourd'hui, qui peut savoir que tu viendras sur la terre? Qui peut reconnaître ça si ce ne sont pas tes enfants? Si ce ne sont pas ceux que vous aimez? Si ce ne sont pas ceux que vous avez pointés dans ta main? Ce sont là qui te voient, qui connaissent ta voix. Mes brebis connaissent ma voix. Beaucoup sont tourmentés
Dieu m'a parlé. Je vis Dieu, je vis les anges de l'Éternel. Mais ils ne connaissent pas ton identité. C'est dans le royaume de la vérité que ta présence est manifestée. Car le diable a conduit l'Église. Le diable a conduit l'homme. Le diable a dérouté l'homme dans sa perfection. Le diable a menti à l'homme qu'il est Dieu. Mais pourquoi l'homme ne peut pas savoir que Dieu agisse de la façon de Dieu? Pourquoi ils ne peuvent pas, comme la Bible indique, évaluer la parole, analyser la parole de la divinité, analyser des prophéties, car Dieu connaît qu'il y a un mensonger qui viendra tromper son peuple. Dieu nous a donné toutes ces connaissances afin que nous parcourons dans la vérité. Aujourd'hui, la vérité est triomphée. Vous trouverez la vérité vous affranchira. Tout ce que le monde faisait croire, mais c'est Dieu qui est l'existence de toutes choses. Ce n'est pas le monde. Le monde que nous parlons aujourd'hui, c'est le monde des diables, de Satan. Mais le nouveau monde de Jésus, quand le Père a créé ce monde, il a dit, dans la fin du temps, Judas viendrait régner. Et Dieu a donné le temps à celui qui l'a créé de sa propre image. Si vraiment vous aimeriez et vous connaissez votre Dieu sans le voir physique, matériel et spirituel. Mais Dieu est descendu plusieurs fois ici sur la terre des vivants. Parler à ses enfants à travers des prophètes. Aujourd'hui, il travaille, il parle à travers son Fils, Jésus-Christ de Nazareth, qui est l'amour de Dieu, qui est la clé de Dieu, qui est la porte de Dieu, au nom de Jésus-Christ. Merci Seigneur d'avoir compromettre la vérité, qui est la vérité, qui demeure la vérité, même si nous sommes persécutés, mais nous demeurons toujours dans la vérité. Ni ne nous changera de ton œil, ni ne nous retirera de ton cœur, ni ne nous arrachera du plan de la vérité, car tu es Dieu puissant, Dieu capable, Dieu de la vérité, Dieu fidèle, au nom de Jésus-Christ par l'autorité de la croix, l'autorité suprême élevée, l'autorité sanctifiée, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, au nom de Jésus-Christ. Emmanuel, Dieu vivant, na kombo na Yesu. Amen. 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 Amen, Papa. Amen. Amen. Kembo na Yesu. Kembo. Amen. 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 Alléluia. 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 Amen. Merci mingi pona bana nzambe. Merci mingi matondo. Na bino nyonso tu na kati ya mokili oyo. Bana nzambe baze bele. Toyebani kako tozo kusolola na assemblée oyo baya ava biso pe bazali. Bazonga bazopema na pe na bolingo nzambe. Natunaki jour mosusu papa na ngai. Natunaki David aza wapi? Parce que tant on a côté na Yesu, oya touché nga motema lokola David azate. Na kotanga David, na koyoka maloba David, je l'ai vu qu'il est exceptionnel. Oyo papa nanga parler nga na David, na tangi muke ba livre David, to tangi ba psaume ya David. To moni penza que David azalaki le cœur, pas selon, mais il était le cœur de Dieu. Ozomona po mutu oyo tokokomona ina apparence asali pe mabe nzamba zotana na kati na ye po Satana nda zobundisa biso. Satana alandaki David pendant 13 ans pona aboma ye,
akeko tromper David na ba charnel to yebi ya mwasi ya makambo koboma. C'était le monde qui était conduit par le diable. Monde na l'ère wana diable aza ko grenier. Diable aza ko régner. Bana nzambe baza kozwa ba torture, baza kozwa ba persécution, baza kozwa ba tentation terrible ya mabe na lisumu. Faut te reconnaître ango. Mais nzambe na biso alalaka te. Amen. Atindi mwana na ye Yesu. Oya yake liboso. Akufaki pona masumu. Asekwaki pona alongola biso masumu wana. Azongisi biso bana ya nzambe. Poto tengamaki. Pe ayena mukongo ya David. Ayena mukongo ya profete mususu te. Ayena mukongo ya mutu mususu te. Ayena mukongo ya David. Nzamba lobi na ngai. Na question yo tuni ngai. David se repose auprès de moi. Amen. David se repose auprès de moi. Mais David wana azali. Pour makila na ye, oyangona Yesu ayena mo. Pour nzamba za honnête. Mais asala ki pe masumu. Mais nzamba limbisaki. Pona nena limbisaki ye. Pour nzamba za amour. Nzamba lingi to reconnaître mabe na biso. Po tozonga na Yesu. Mwana na ye oya yaki asalaki lisumu moko te. Aye kolata péché nyonso ya mokili. Pona biso tobika. Pe promesse wana eye kokokisama lelo na mwana na ye oyaza Emmanuel. Ye moko Jésus Christ kaka. Aye na forme ya mutu Emmanuel. Soki totali munene ya nzambe, batu bazoyeba munene ya nzambe te. Ya solo batu bazoyeba nzambe te. Po bazozwa nzambe na ba dimension charnelle. Na ba dimension ya pasi na bango. Na ba dimension ya bisengo na bango. Me bazoyeba niveau ya nzambe te. Eloko nini koki koleka mawa ya nzambe na mokili oyo. Ezali te. Nini koki koleka bolingo ya nzambe na mokili oyo. Ezali te. Nani akoki ko stopper kozonga ya nzambe na mokili oyo azali te. Est-ce que ekomamaki te nzambe akozonga na mwana na ye na mokili oyo? Vous me verrez, ko verrez ba mona biyende n'est-ce pas? Vous me verrez, n'est-ce pas? Répondez. Bon mutu nyosa ko mona en esprit. Mina musunité. Mais ya lobi vous me verrez. C'est en quoi? C'est en chair. Et en vérité, en esprit. Tant ya zolo bango, azalaki esprit, azalaki mutu. Tant ya zolo ba vous me verrez. Il était en main. Azolo bango na bandoto na batute. Mais azolo bango na musuni, vous me verrez. Cela veut dire vous me verrez en chair. Mais le monde ne me verra pas. Qui veut dire le monde ne me croirait jamais. Ils ont l'accès. On a que bakomona yete, po bakondima yete. Po bakondima yete. Mais ya yebi oyo bakondima ye, oyo pe bako mona ye. Alobi esengo na baye ba ndima kanzambe me ba mona ka yete. Esengo na baye bandima ka ye me ba mona ka yete. Sikoyo esengo nabaye bandima ka ye me ba mona ka yete. Po bazo mona yete yangwana bazo ndima ye. Po bazo mona yete yangwana bazo ndima ye te. Po no sorry. Po ba mona ka yete yangwana bazo ndima ye. Muta liboso oya baby sur loi eza nani? Eza Thomas. Thomas oya zalaki na ye panzi na panzi. Albi non, moi je ne crois pas qu'il a ressuscité.
aya kotia musapi na ye na pota ngana tia musapi na pota na ye pona ndimaki eza ye. Tu vois, parce que azalaki na bango na vie kaka moke bandimaki ke ye akozonga, mais oyo bazalaki na ye na vie andimaki te ke ye akozonga. Soki musuni ekei ekozonga lisusu te. C'est ça. Yo zoloba na yo zoloba, mais soko okei tokomona yo lisusu te. Mais soki tozana kondima tolati puissance ya Nzambe par la foi, toko vivre puissance ya Nzambe éternellement. Bandeko na ngai, Nzambe aza mystère, faut toyeba ngo bien. Nzambe aza lokola mutu te. Akoko koma lokola mutu, ça va. Mais aza lokola mutu te. Lokola mutu te, cela veut dire akanisaka lokola mutu te. Aza na réflexion lokola mutu te, mais azali Nzambe. Nangana lobelo moko lelo. Na pese exemple à David. Le cœur de Dieu. Pour ane na lobi le cœur de Dieu. Ye moko Nzamba yebisanga tango na kendaka na Congo. Na voyage na 2014. Alobi na ngai na lingaka David mingi. David aza motema na ngai. Alobi yo Eli na pesi yo déclaration na maboko na yo. Loi ya royaume na maboko na yo. Yo Eli na pesi yo déclaration na maboko na yo. Alobi tambola na bolingo. Tambola na bolingo. Tambola na bolingo. Yango nanga na sambela Nzambe. Kolingana deviete. Kolingana zala pembeni te. Surveiller nga ndenge ba parents ba surveiller kabana na bango. Koleka ba parents wana. Yango no monaka na bato ba sololaka na nga pembeni. Stin ya makanisi na nga, ya maloba na biso, ya zana kati azo répondre. O lobi boy azo répondre. O kanisi même na makanisi azo répondre yo. Po aza direct azo vivre na kati ndako na ye moko. O ya sali na lolenge na ye. Oyo mutu asala kite, diable asala ki angota kokate. Même diable asala batu te. Diable apesa image ya batu na Nzambe te po Nzamba sala batu. Tant Nzamba kanisi ko sala mukili, il était seul. Il était seul. Lelo Nzambe bakomi bele. Même na batu pe baza ko se prétendre ko zala Nzambe. Batu bakomi pe ko zala na place Nzambe, botu nanga pourquoi? Po mutu alinga guider yo, mutu alinga contrôler yo. Mutu alinga peso conseil ya bo moto ya Nzambe te. Yango na Jésus Christ alobaki. Oyo nyonso nga nazoloba na bino, ça ne vient pas de moi, ça vient de mon Père. Alobi bien nyonso nga nalobaka na bino. Tout ce que je vous parle, plus que 71 fois dans la Bible, oh Yesu alobali ka mwana, plus que 60, toloba bien 71 fois. Oyo nyonso na yebisaka bino, eza ngai te, eza papa na ngai te. Mais ngai Eli, tango nazoloba na bino, vous me croyez pas. Bozo mona nete zo uta na musuni na ngai. Bolingi bo contrôler ngai, ezalaka te. Tokozo mapambo lindeki nini. Oyo nga nazoloba, bato bakomo yembela ngango banzembo. Eza mabe ekomi bataki. Ese nga nalobaka na bino makambo lokuta, na jere lisusu na Bible na ngai. Na jere na Bible yango. Oyo eza la Bible. Ça c'est la Bible. Na jere que makambo nga nalobaka na bino au nom de Jésus-Christ. C'est la vérité, rien que la vérité. Ce qui na sali erreur ya bomoto, lokola nazana bomoto, na zonga kana bino na biboli bisangai. Qui peut faire ça? Ce qui na monelo vision na yo, na koyebisa yo, pour na lingite na bomba, bénédiction na yo, to na lingi na camoufler, ce qui nzamba al sepelite na comportement na yo, bona bomba po yo o souffrir. Eza malamu te naza Jonas te, naza pe Ezekiel te. Ozomona, yango nde na lobi na yebisi bino lelo, to la na malamu lelo. Plus tard,
ministère oyo eza na bakomba eza na persécution osangana nango te nazoloba ngo bien eza na persécution makasi Jésus babandaki kopersécuter ye ntango abotami les 3 mages basali erreur bakokota na Jérusalem babungi étoile babandi kotuna tozoluka mwana nzambe oyo ye poto adore ye mokonzi ya mboka yoki yango abi biso pe tozoluka ye soki bomoni ye bosinale biso donc basalaki déjà songi sans que bayeba nayebisa bino batu bazelaka retour ya Christ pona baboma ye baprouve ye po nzambe alobelaki yango kala mwana na ye akoya korenye kanisa bien makambo ekomami na Apocalypse 12 batu bazalaki kozela Jésus Christ aya pona bapersécuter ye baboma ye pe ekokisamaki malgré bakimisaki ye akende na Egypte tanga botami il y avait que des persécutions nangina tuna bino pona nini nzamba alobi na ba 3 mages alobi na bango boloba te pa ibokokoma boyebisa batu te ke bokoko bokome pa ya mwana Yesu bo disparaître na bino tango bakokuta na ye badore ye bapesi bakado bakena bango parce que nzamba pesaki bango consigne tango Herode soki nani alobi ke boluka ye babandi ko boma bana ya mike na lere wana oyebi songi ngeza ndenge nini soki bakimisaki Yesu te kaka batu ba visiteur oyo bazalaki koya kotala mwana nzambe bango nde bangaki ba persécuter yango na nzamba lobaki bobimisa ye akima parce que batu bakoya na gentillesse bakoya apotami mais bazali ba ennemi de Dieu pour Satan koti na bango ndenga kotaki na David ndenge alukaki David pendant 13 ans a raté ko boma David a raté ye ya personnalité physique boy 3 fois mais akokaki David te ce qui se fait à Elinzeza na butu na kokola la pongi te bazo persécuter ngai bazo lukanga ba bomanga bazo salanga ba trap ya kwa rache motema na ngai pona kufa na zola la pongi te butu mobimba pe nzambe akimisi ngai nzambe alobaki na ngai na yokaki maloba nzambe alobaki na ngai na menasalelaki yango te na lubika ka nzambe za bolingo nzambe za makasi mais j'ai souffert yango no moni ezali batu te pour dire la vérité mais za moyini satana tant monsieur te condamné batu mais ezali Satan mais biso batu nde to fongola ka porte pona Satana a persécuté biso yango na tant so nzamba koloba déplacer kende boye landa marche na ngai nangena yebisabino logo mususu Abraham pona nini nzamba lobaki na yeke tika famille na yo bima oyebi naza na connaissance moke ya Abraham nangena loba makamaki musulman te nangena yebisabino oyo kaka nzamba lobi ya mais nangena kota na makamaki musulman te ndenge famille Abraham ezalaki qui était le père d'Abraham faut que yebango bona na ba recherche bino moko bomona mais ba musulman ba lobi ndenge Abraham azalaki papa na ye azalaki na famille moko malamu te mais kuna to kende te nzamba lobaki tika famille na yo bima azu mwasi na ye na neve na ye ba bimi na nzela bakomi koswana na neve na ye alobi na neve na luka sika yo moneza bien ngeli pona kende ngana kende sika za ténèbres l'autre ke pa ngeli
noko na ye akepa ya soki mwana kasi na ye akepa ya nani epa ya ténèbre epa ya ténèbre lumière koya ekomi lumière mais epa ya ngeli ya satana nde bato epai bazolanda kembo na Yesu nde nangaki napesa bino comme message ya dimanche bokoyoka papa eliasali bo papa eliasali bo papa omoni tango W aye tango W aye toyambaki ye malamu na motema ya kitoko topesi ye bafonction mpo eleli biso baprophétie mais ezalaki satana ezalaki nango satan ezalaki diable. Le serpent a conduit l'église. Le serpent fait aussi conduire le royaume. Il a conduit l'église à Memi Muto, à Lingaya Komema Lisoso, royaume. Talakaka, le koso ya ndenge wana. Mais faut boye que papa Nabino a toujours combattu. Il est toujours combattu jusqu'à ce que le trône de l'éternité est fandi na mabele mobimba à partir ya Nekongo. Ndenge tozolo babo ese fandi. Ngeli o bazo tumbola biso. Eza nango eloko te na miso nzambe. Mais nzamba salaka makambo na ye na processus. Lobi bako yoka likambo ko ya boye. Tango mama W yaki bato mingi balingaki mais tango akepe na groupe na ye. Avant akende, eza na mibali misusu pe balandaki ye. Mi bato misusu papa moko akaki na royaume eza pona esengo na ye ndenga kenete mais papa na bimaki bien avant. Abimaki bien avant solole pas papa Bakana que cette femme-là ne peut pas conduire les royaumes. Alors moi je ne suis pas d'accord que cette femme conduit les royaumes. Papa Bakana mekaki ko solona ye na ndenge apesa ye sagesse à comprendre mais azalaki trop pressé abimi ti lelo. Même chose que za la boya ko yoka likamususu ye. Vous allez vous tourmenter. Mais le lokonga na koloba, nzambe a répondre mutuna mutema na ye. Tango papa na akendaki na conception personnelle. Ndenge Saint Thomas asalaki, ba yebisi que Jésus ye, on a kitata na nzambe. Alobia non, moi je ne crois pas. Pona ndima que Yesu na ressuscité, bomoni na ngina cha musapi na potana. Mais Yesu azalaki na bangona, Yesu apparaître habituellement. Tia ko cha musapi na yo awa. Ya ono moni tembe eza malamu te. Tembe eza malamu te. Soki loko moni ba yebisi yo eza folie na kati ya vi na yo fukama na nzambe. Po mutu na kokoza lokola mutali boma ponga na ya na Congo nazalaki lokola mutali boma na tamboli na bafulu mais boyeba kite vous ne savez pas il faut ba yebisa bino atape na zolo bango bobozo ndimate na yaki na tamboli lokola mutafulu parce que Yesu alobi ako ya lokola muyibi asa ya lokola muyibi déjà tozalaka na ye déjà nzambe yo kanisi nzamba ko yebso ngana ye pona juger yo. Nzamba koyebisa ke ngana ye pona juger yo pokota na lola. Nzamba koyebisa nengwana. Non, oubliez ça. Ato yebie kitoko, yo kanisi ya koyebisa yo ke ngana so juger yo. Non. Ako yebisa yo te ke ngana so juger yo. Ako tika yo, sala yo so sala. Mais Satan zo tenter yo. Na nzambe komi test. Po nzamba tantaka biso te. Mais nzamba testaka biso. Nanzambe comme un test. Tentation devient un test pour nous. Ozomona. Yamona tobi pour double fait yaki. Vraiment tozalaki ba captif, c'est vrai. Mais papa na biso atalaki mitema na biso. Atalaki mitema na biso nyonso. Tango papa na biso ayeko bimisa ngwe pa mama kalonji. Mona na biso Mimi. Mimi amonaki yango bien avant ma bombi. Yangona na zo sabino lelo soko zu révélation au méditant ata jour moko benga biso yebisa biso mo yo okobomba secret mo yebite ozo condamner batu. Faites attention ce que ça Satan to yeba
Ce que ça, Satan tokoyeba. Au moins, le cas où on est concerné royaume. Ce que ça, yomoko, ça va. Méditer à yomoko. Et ça, na mutumo na loba kombote. Maso tungisanga mingi na mama vision na ese na ebisiye. Méditer à ça routine do routine de la vision. Méditer na nous d'abord. Ce que ça concerné royaume. Benga biso, lebe bisa biso, méditation. Et ça nécessaire ko bomba ngote. Osaki na ngomba moi eleki ozolo bango na retard bato banyo kwame obimi Ezekiel ce n'est pas bon eza malamu te ateza mabe loba toko sanzola yango mais boye baka bien ke nazaka pe occupé mingi ba vision na bino botinda ka ba audio tam susu na koma na zape butu na musuni pe quand même fona zo temps o yalike na yoka ngo bien pona méditer ngo bien tam so na yoka ngo bien na zo ko méditer message te po naza trop surpassé donc esengeli tamso nazo mona bonzamba zolo balanga pe likamba méditation wana donc ozo mona faut bo comprendre ka tempe ya nzambe po mutazala toujours pressé mais mutakendeke pe na ta nzambe te nde makamna na yebisa bino yango na antsezala ki introduction na ngai au nom de Jésus-Christ nzamba pambola bino sikona ke na tota la prophétie ya lelo nzamba lobeli biso nini ke mbona Yesu le toza dati nini le toza le 7 OK le toza le 7 le 4 oyo namonaki croix ya Yesu en forme ya gloire nzambe na yebisaki bino la croix ndenge na yebisaki bino nazaki na autoroute na yoki pongi makasi salinga pena moite na salaki nini na bima na autoroute na stationné quelque part na meka ko pemisa mutu pona monaki na kokate na couleur kitoko lokola vert bleu donc kitoko makasi après komi Congo et komi Congo le jour suivant nayebisaki bino peke namonaki nazo célébrer Sainte Seine rappelaki bino tango papa silisaki c'était papa Mafuta je pense nde namonaki ke nazo célébrer Sainte Seine pendant nazo lia nazo célébrer yana nayebisa bino ke beaucoup plus ata soki kolia eza nango te koki na ko célébrer problème ete mais tango mutu afandi na dîner na souper na ye na repas na ye célébrer yango tozanga Sainte Seine te nazo yebisa bino eza très important eza malamu mingi tokoyeba yango nsima ta mosusu koto bamosusu mpe bazoyeba yango lelo ntina Sainte Seine naleki wana après le lendemain nayebisaki bino bango na royaume me nakoloba kombo ya mwana wana te diable atelemeli biso ye arépondre nga eza ndenge wana voilà donc na kati ya inspiration donc na vision na nga nde na note yango tokomona ke diable atelemeli biso ya solo yango na nde nazoloba lelo bokoyoka likambo boye mais faut toyeba bien ke bitumba ya satana ezalaka kaka ti mokolo penza autorité Jésus alobi je suis venu sur Emmanuel de planter une autorité na l'ère wana autorité wana ekofanda mais autorité wana esekiti mpona moni Yesu tozobenga ye le roi de roi na trône bato bazo célébrer ye mais nazomona eza nga moko elinzi eza mais fona
Naliboso, le premier vivant, Dieu, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Il y en a le Satan, des milliers de démons. Mais boyebaka ke bozana kati ya nzambe nanga. Po nzambe nanga lobia. Batu to banani bakanisaka ke bazo kimanga. Me batu bako kimanga bazate bazana kati ya loboko nangai. Alléluia. Kembo na Yesu. Na ona yebisa bino nzamba lobi. Bokanisaka te ke bana bino bozo bota. Baza bana na bino. Baza bana na bino te. Baza bana na ngai nzambe. Tout le monde vient de la croix. Ozomona. Mutu pona nini mutaza ignorant vraiment. Même Satan zana ignorance. Oubliez les choses de Satan. Conseil pour mutaza na makambo ya Satan te. Et c'est la méchanceté. Évitez la méchanceté. Par l'amour qu'on voit Dieu. Par la foi que nous vivons avec Dieu. Il faut te comprendre l'amour. Le mot la kanda. Et pour ça, il y a le côté à ta mouta salio ma belle. Ça kaka merci n'ensemble. Ça te fait absolument rien. Pour bolingo wana de nzambe. Tant ozana bolingo na kembo ya nzambe. C'est ta gentillesse envers Dieu. Bolingo na yo. Kozala trop méfiante na makambo mokili souci komi pesa. Ah pona nini ngabo non. Ozana cadre ya Satan. Yango mone na yebise ki mona nanga Satan telemeli biso. Pour éviter d'être à côté de Satan, ezakaka ta bienveillance ya nzambe ezala na yo Satan kokayo. Pour ko tenter on a likambo boye osiliki na yo te nzamba zoloba. Nzamba lo bia solo. Oyebi pardon. Oyebi pardon. Eza munene mingi pona kobika na biso. Oyebi nzamba lobia lobela ba onde ngwana. Po mutatumboli yo oseki na yo. Okoka kotumbolo ndenge nini. Aya tante na likambo boye. Yo zana. Mais soka ye kaka yo bala moko s'enflammer. Esili opesi nzela. Est-ce que tu comprends nzamba lobia aussi quoi? En lobia ngo. Amen. Amen. Tout ce qui t'arrive. Amen. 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 Merci, papa. Amen. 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 Merci, papa. Pourquoi nous portons la promesse de l'esprit et du pardon? Esprit, c'est yemo konzambe. Pardon, yemo peka kanzambe makila. C'est la même chose. C'est une sainte promesse. Nzamba te biso bien sikoyo. Pona Satan zala na yo te. Tu t'en fous. Comme zoba moza zoba te. Likambona nazaku ikoloba ngomba mamu ya ba ebia. Nazana nanga zoba. Nzamba lobe koloba ka te koza zoba yo za zoba te. Il ne faut pas dire ça. Yo za zoba ta la zoba yeba makambu te. O ba benga ka zoba yebi likambu te. Yo za kubicha zoba ndenge nini. Nzamba limbisanga mingi po ezaka ka humiliation. Ozomona humiliation bo mona ndenga na zana bino na linga bino je t'aime beaucoup na koloba kango jusqu'à l'éternité mutako longola ngango azate devant mes enfants je dis je t'aime mon amour na linga ka yo na kotika kango te parce que on est un symbole papa nanga apesi ngai tango nazana ye azolo bananga na linga ka David mingi aza motema na ngai alobi teke na linga ka David te na lingaka David mingi jusqu'au présent Dieu aime David et aza motema nanga pas selon le cœur aza motema pour moni ba français tant ba so sala interprétation ya Bible ba moni que David a cause la nzambe te et David a cause mais Dieu me l'a montré olingi na la kisayo pa yo zali na bi Seigneur la kisanga afongoli pena motema na ye afongoli yango
na mimoni na kati ya motema ya Nzambe. Mais mutu moko tunanga question te ozalaki ndenge nini na kati ya motema Nzambe. Personne ne m'a posé cette question. Ozomona na mimoni ke na kati ya motema Nzambe. C'est David, makila ya David wana. C'est le sang de David. Ah, David aza mutu mukite. Bozo faut yeba ngo muta yeba ki David bien Abigail. David aza mutu mukite. Hein? David n'est pas petit parce que Jésus-Christ est venu en David. Il a pris la forme de David en être humain. Attention. Nous faut faire attention. Dans le but bien, faut faire attention. Faut respecter le Tout-Puissant. Faut respecter le Tout-Puissant. Il faut respecter le Tout-Puissant. Amen. Attention. Tout le monde a dit que pour ayer dans notre mutu, alati mona na ye. Non, même il peut bien photo respecter mutu nyonso parce que vous portez l'image de l'Éternel Tout-Puissant. Mutu nyonso ça une image éternelle qui veut dire que ça na makila yesute na biso ba ne Congo, na Biblia na biso ba Israélite. Osomona, to continuer na prophétie na biso. Vision antérieure au Sénat Bino Jourwana, samedi le 6 mars. Samedi le 6 mars. Ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. Le royaume de Dieu est descendu et se voit au Congo RDC. Le royaume de Dieu, donc le royaume de cieux. Le royaume de Dieu est descendu et se voit au Congo RDC. Alléluia. Amen. Hosanna, Hosanna, gloire à toi. Amen. Amen. Gloire à Jésus. Amen, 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 amen. Zamba zalokumu. Amen. Amen, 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 amen. Voilà pour nous l'exhibition, tout le monde qui croit. La croix se transforme en RDC. A déclaré Sukoyo, ainsi dit l'Éternel, le royaume de Dieu est descendu et se voit au Congo RDC. Kembona Yesu. Alors, je vois le Congo tout entier change de couleur en prenant la couleur jaune du citron verte et de l'or avec la gloire de l'Éternel et qui devient très beau, incomparable à tous les pays du monde. Kembona Yesu. Amen, Hosanna, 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 Hosanna. Kembona Yesu, alléluia. Congo eye kitoko. Amen, amen. En or eye kitoko na kitoko wana yangona ekoningisa le monde entier. Yangona mokili na libanda bakoloba tokende kofanda na biso na mboka wana. Tosalela bango misala. Tobelela Nzambe na bango. Nzambe na bango ndenge roi ya Babylone alobaki. Nzambe na bango azali Nzambe ya likolo. Tina mabele. Amen. Mabele na ye. Alléluia. Na lelo wana bakoloba na Elinzeza. Nzambe wana za na kati ya Elinzeza. Amen. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Kembona Yesu. Hosanna, Hosanna. Ozomona. Nassima, d'un moment, j'ai aperçu quelqu'un à côté de moi. J'ai tourné ma tête de savoir qui es-tu là. C'est la présence d'Emmanuel. Alléluia. Amen. Amen. Surprise.
na sentir mutu aza na kote na nga natie mutu bo Emmanuel Jésus-Christ Kembo na Yesu wala fonga bongo na beta maboko bravo Seigneur Alléluia, alléluia. Zana, na Hosanna. Kembo na Yesu. Alléluia. Amen. Amona mi vraiment muindu kitoko lokola ngai boye. Avec un bon sourire, Azakaka pembeni na ngai. Entendu tout solo la révélation et disparaître. Waouh, ça c'est vraiment la présence du royaume je suis. Lui-même, il est royaume je suis. Royaume je suis toyena ye. Royaume je suis tozana ye awa. Je suis na pembeni ya mwana na ye. Je suis kitoko. Esengo na mitema tozana kati ya ndako ya Nzambe. Nde yango no moni nangana yebisa bino yango. La vision est finie par là et je remercie mon Seigneur Dieu vivant Kembo na Yesu. Namoni mai ezako bima quelque part. Mai ezo bima kaka yango moko boye. Mai ezo bima quelque part. Bato bazako loba mai ezako bima. Pendant que mai ezako bima, toyoki ba témoin de Jéhovah bazako kima. Kembo na Yesu. Mai ezo bima. Bato balobi ba témoin de Jéhovah bazako kima. Oyo batambola na ba Bible. Ba bandiko kima. Tango mai de bandiko bima. Kaka mai ezo bima nango. Ba témoin de Jéhovah ba bandiko kima. Wow. Nde na ngana yebisa bino tika na expliquer na sika na bien. Ba témoin de Jéhovah ba bandiko kima. Tango mai bandiko bima. Ba yokisa ba bandiko pakata mambango. Cela veut dire oyo nyonso bazalaki conduit par le Satan, le diable. Bakozala disperser. Bakozala disperser. Bakomonisama ke bazaki ya Nzambe te, bazaki ya Satana. Parce que bango bapesi image ya Nzambe aza mundele. Bapesi image ya Nzambe aza mundele. Et puis ba reconnaître Jésus te comme sauveur et Dieu. Ba komi kombo ya Jésus na ba Bible na bango a minuscule. Ba témoin de Jéhovah donc bazao na ndako na ngaya. Na verset oyo 9, l'enfant, le fils nous est venu. Ba ko benga ye Dieu, ba tiango a minuscule na ba Bible na bango. Mutu oyo a changé forme ya Nzambe, il est jugé condamné. Mutu oyo a changé forme ya Emmanuel vis-à-vis boye, il est condamné. À cause de la jamais sauvé. On a tout na témoin de Jéhovah. Comment bino bozotia les rona kutu na wuti na islam sikana na kutu na ibi roman Nzambe biente. Et puis le même témoin de Jéhovah, à mon absence, bakoya bakutana na mona nanga, bakoti tina salonga na bano sukisa bango na bureau, bakokota tina kata ndako mona nanga sui bango, babando te ya mona nanga témoin de Jéhovah. Je me suis dit que kuta bango nga bime koma. Bino boza ba dilti. Mona nanga zana na dilti. Amina zaki na ba erwa na ba 16. Bino bozo zoye. Bokoti se na kata ndako na ngai. Na permission na ngai te. Pe boyebi ke nga na za prophète na yebi sabino. Comment est-ce que bino bozo te ya Bible ondengo wana? Na mundele na mama moka noa. Na bozo te ya liloba Nzambe kokota na ndako mutu. Sans permission ya mutu wana. Bokutane na mwana oyo azali mineur. Na bimisa ki bango. Bana journal ba yaki sote. Ce sont des témoins de Jéhovah. Kokota na ndako ya mutu te.
Même nzamba kokota na motema na yote, ce que yo fongoli lié motema te. Mais Satan a violé ka mitema na bino. Satan a violé ka fongola ba porte na corps. Satan zo zela yo, moindre erreur a koti na ye. Pour yo fongoli porte, yangwana nzamba lobi. Aujourd'hui, évitez la colère. Parce que Satan entre par la colère. Parce qu'il est lui-même colérique. Il est lui-même colérique. Il vient par la colère. Na kati na yo akolakisa yo gentillesse masquée. Akotangi so même Bible. Est-ce que biso va pesa biso ba verser Bible te na moment W to tanga ki Bible te to tanga ki yango ba salsa ki biso gêne te to sala ki ba gêne. Baza ko beta biso makofi na libumu to lali boya ko kufa lokola kolala ya ndalobane kolala ya muta kufa te o lali pokili kofi na libumu po ola mugakaka osambela nana musinzambe na ngala na musaka ngabo te na bisa bino na mona makambu pona ko lobango te. Je vis des choses que je ne veux même pas parler. Ça va vous trister beaucoup. Mais nazalaki toujours moi na oyaza fidèle na papa na. À cause du nom de Jésus-Christ, on a accepté qui maman wana. Parce que j'ai aimé et j'aime le nom de Jésus-Christ qui est à moi-même. Mais ayele la kingai na façon wana ya koloba na ngai ke yozali alpha et l'oméga. Donc c'est la tromperie. Aye bien ngo na zandenge wana, mais aye pona a briser ngai. Ako yele la kaka na kombo na ngai na makambu na ngai. Souvenez-vous, Mama Kalonji Ngalula. Batu batake yete, Santana kendo kwa take yete. Po yete mutaloba ki nzambe mutaloba ki naye. Alobi, moi si awuti na likolo, je l'ai encore demandé cette question d'ici quelques jours. Loba awuta ki likolo, oui, awuta ki likolo, na likolo aye na kombo wana ya W. Mais na likolo nzambe kaka mutazalaka kuna. Ndenge ni yawuta na likolo, po santa bakitisa ye na se. J'ai compris directement que c'était le diable qui est descendu ici sur la terre. C'est celui qui manifestait en elle. C'est celui qui manifestait en elle. Le diable a la puissance. Hein? Il y a un aveugle qui biso na kombo ya Jésus-Christ. Mais azaka Satan, il est biso kombo mususu. Pour na kombo Jésus-Christ, c'est qu'on frappe hier. Quand vous parlez Jésus, Jésus, mais tu es sauvage. Tu es démon, ça va te frapper. Nde komoka sala ki commentaire na sepela ki na commentaire ndeko wana commentaire ezaki nene ezala ki mama Marie Yesu je pense dans solo la na bobo ndeko moko alobi quand vous évoquez le fait de vos rangs. Sachez bien que ce qui yozo tambola bien te, ce fait-là a un couteau de deux tranchants. Nathalie Gabi, oui, Azana Patunaye, Naïbite Soraza, moi c'est un moubali. Alobi bien, tant yozo benga, moto ya nzambe, et tumba, ennemi na yo. Mais ce qui yo, oza fidèle ya nzambe te, autant que na Satan wana moto wana eko briser yo moko yangona ngai na permettre ngo penza terre loba ngai moko na salango oui faut ça la self défense au nom de Jésus moto ça va eza mabete mais faut être sanctifié pour Jésus lobi ozo sambela okanisi ko sala ile kamuna moto kata yango kende ko solo na ye. Osomona ke tozo yekola mikolo nyonso tozo yekola loba. Chaque jour notre papa nous enseigne chaque jour à tout instant toza yangona toza bana na yeti
Yangona Emmanuel aye mwana. Po Emmanuel aye mwana pona nini. Po tata na ya kote pa na ye. Uzomona. Na kena oyo na yebisaki bino pona pe mawa. Ainsi dit l'Éternel. Respectez le Dieu le Tout-Puissant. Na pe miwana oyo landi na kolobango sima. Respectez le Dieu le Tout-Puissant. Amen. Respectez le Dieu le Tout-Puissant. Respectez le Dieu le Tout-Puissant. Tobanga Nzambe. Papa nanga lobaki na mois de juin. Mingi baza mal affectés, mais baza koyebate. Ceux qui sont mal affectés, ils continuent à être affectés. Oye kozo memela bango punition ya mabe na kati ya vie na bango. Yangona lelo nzamba lobi respectez le Dieu le Tout-Puissant. Azolo bango en connaissance de cause. En connaissance de cause. So boki ngana sali ndo mutu mabe bo fuka mana nzambe. Bina ona salaka oyo nzamba lobaka na ngai. Soki na siliki na yo na koya kolongola kanda na ngana misu na yo. Na longoli yango sili. Mais nazanga ba principe na nga oyo nzambe alingi na landa yango nde place bazo bundisa ngai sika wana nde. Ata soki na lobby le monde ne me comprend pas. Nakanisi topemi wana lelo elo neso na ngana loba boyebi ke lobby toza na prière soki ezalaki muta témoigner to lobango lobby lelo na nsi topemi wana na na pekoki na pamboli bana nyonso to ya nzambe na komba papa na biso apesi biso kitoko munene. Message msuna ngana yebisa bino wana na yoki na mama na biso awoti Congo. Na Congo ba yoki broué kotaki montagne moko za na kota ya Kivu na kanisi sebo yoki yango. Montagne wana ezobimisa or bato bazo kono kolokota or. Est-ce que boyoki yango? Alors mama loba micro. Amen. Amen, Amen, papa. papa. Amen, papa. Amen, papa. Toyoki yango. Boyoki yango ndenge nini? Boyoki yango ndenge nini? Na YouTube. Tomoni na YouTube, papa. Na YouTube, papa. Sokita lokola nguba. Sokita lokola nguba. Ah. Sokita lokola nguba. Wow. Na yebisi bino pona kolakisa ke royaume si écoute tondi. Yangona tozolo bati. Combien de fois nazo yebisa bino nzambe sa silisi makambo na ye. Asa kokisi na ye. Wana nde kopesa biso sengo koyoka ba nouvelle aboye. Lobi so kangi bisaka na yo kei. Mais boza la patient, boza la ngai mutu aliboso nazo kende. Nga mutu aliboso nazo kende. Bino nde bokolanda ngai. To kende lokola ba éparpillé. Tozala ba les rejetons oyo balandaka mama na bango papa na bango. Ekopesa yo sengo po ozonga epesi espoir. Pona nini bimi na Bukavu ese na sala discours na YouTube. Na bipona nini ba Congolais bozomona kaka Kinshasa ndeza merveilleux. Non, bokende na Bukavu, bokende sika nyonso. Kutu soko fandi na ba terrain wana. Ozo santi ko banga bitumba te, ko banga teke ba ko kota bino na banda. Ba ko ya ba ko mona yo te, po yo za royaume. Ba ko mona yo te, ko banga te, allez. Yo za royaume ya je suis. Ko banga te. Donc lolo la moni mama Lola afandi kiyongo za tout droit. Elle ne s'azala kabo. Yo fanda ka mama bo ndenge nini. Mais lolo la moni afandi kiyongo za tout droit. C'est bon ça. Donc, c'est la parole qui commence à manifester sa joie. Makambo tozolba, maman mondembe tanga yebisingango, abi papa tango na yoki na kanisi yo mbala moko, olobaki na biso Kongo nyonso wana ezali trésor ya Nzambe na mabele. Na loba yango.
na loba yango plusieurs fois. Yango na déjà bato bazo sepela. Kolokota na yo oh, tam so 100 grammes. Aussi 500 grammes oteki oyebite makambo oyo Nzambe asali mpona vi na yo. Asali yango na Bukavu mpona nini? Tomona kaka Kinshasa te. Oh mpona botama na kini. Non, longola biloko wana. Obotama na Nekongo. Enlevez tous ces genres de choses raciales, tout ça, Quinois, Congo. Enlève ça. Mettez identité na yo eza Nekongo. Un point trait. Ce qui Nzambe na obotama awa eza volonté Nzambe. Bolongola biloko wana. Kaka posa na Kinshasa ndeba mona yo za na tembo. Non, enlève ça. Lumière à Congo eza everywhere, partout. Longola yango. Longola nazalaki catholique. Nzamba yebaki ozaki catholique. Yebaki ozaki Nekongo. Mais procédure Nzambe et même biso comme musulman zala boye. Ah. Namoni mama nanga arrête gango afandi na kimia ya osakana na mote. Alléluia. Namoni papa nanga bafandi na tentivité moko ya osakana ote ndenge bino ba mama pe bo fandi. Nazomona ba mama misu efunga mata double fois, ata 5 fois pour ba mona bien. Siko soki tozongi na escape, bo sekola société hein. Soki tolobi tozonga na escape, bo sekola te. Lumière ya croix de la puissance de la divinité et c'est commis déjà na mabele. Na kombo na Yesu nazongi sililoba epai ya Pasteur Bakana. Amen. Amen. Amen.